Amen. Amen. Non, notre Dieu, c'est un grand Dieu. Hein? Quand on se voit comme on se voit dimanche, ce n'est pas un fait de hasard. Non, ce n'est pas un hasard. C'est que Dieu a manifesté encore son amour envers nous. C'est pourquoi vous êtes là, c'est pourquoi je suis là. Alors quand on est à l'église, vraiment oubliez-vous. Voyez que Dieu devant vous. Offrez-lui un culte agréable. Considère-toi que tu es seul et ton Dieu et que tu l'adores. Que Dieu nous bénisse abondamment. Avant de continuer, il y a Maman Merveille qui voudrait vraiment donner son témoignage. Nous allons lui accorder quelques minutes. Elle va témoigner pour la gloire de Dieu. Maman Merveille, est-ce que vous pouvez passer devant si vous êtes là? On lui accorde le micro, s'il vous plaît. Maman Merveille, micro. Suivons attentivement ce témoignage. Alléluia, le bien-aimé. Amen. Parce qu'ils l'ont vécu à cause des sons de l'agneau et de la parole de leur témoignage. Amen. Satan Sony. Alléluia. J'espère que tu es belé, mon jouna yakana garçon nanga tongo awa. Pour na épargner bien na moi détail. Garçon nanga azaki moi na malamu, docile moi na ndaku. Tant car a eu diplôme d'état a changé nature. A tcheba tatouage a comme la masanga. A kolangwa de 9h à l'aniti 18h. Alors est dérangeable vinanga. Na koma iko kende d'église na kenda pour na kolkaka délivrance. Alors pour na reçoit tant mingité to lala kana butu moko boye tant to remis 2h30 abandi ko la msanga mama lamuka sambela. Bon, azala na quit effectivement jour. Na sambela yo meli bangi habité nga mela bangi te na cigarette bondela nazoka mingongo. Ngabe zoka mingongo ani abi nazoka mingongo bazolo balanga balobi yo longola biloko matoi bwaka na 2h du matin fungoli nda pa personne la tête biloko matoi donc na comprendre na test za mwana nga ou pas abwaki biloko matoi alobi mama nazoka mingongo zo bananga yo pona problème na yo kende na kalembelembe ou bien na Congolo soit entre 67 to 72 na c'est à événement na tozo mona lowa liboma lowa nini na kanga informaté mais 67 to 72 depuis na botama na kota venu oté siko na kangi kaka na tongo na banzi ko tuna e adresse ono bay na Congolo o Congolo ngo na bandal na se renseigner balobi Congolo na bandal ezate Congolo eza na commune Kinshasa bon na yakate na tongo nango na zuyenga bitoke na na kalembelembe culte matinal toye culte matinal esili na ngina sola na papa na akamba culte matinal habité bo vanda bo zela ba serviteur bazoya le temps quand to vanda ba culte boy et loko projet ta moi ne boike kuna abeti munoko na caro a convicté na bandi ko kamwa il fallait na ke musala na bandi ko ganga kaka na kati église wana ba ba mama kenge na hôpital toye na hôpital échanger forme moi na côté hôpital une semaine mbongo nyonso na zaki nango esila ki wana toye ko zonga na ndaku to vanda 2 semaines après nga na bité nga fona ke koluka Congolo wana oyo mwana pesa ki adresse na ba fe wana sala ki e quoi na bimi musala na bandi ko ya Congolo a partir à kuna na kota commune kuna na koti na bandi ko tala église nazoleka na komia wa na kuti papa mo atelemi wana berger na eba epete kaza berger na tuni papa combien abi 68 ça 68 na 67 na bandi ko kende nazoleka na bandi na ko kende na tali mo ba 6 pas 5 pas abengi nga mama ka ozoka 60 poignée na rete mo mkende na oto sabino pona mwana abi mama awa biso pasteur azana on kana bureau mais biso batayaka awa bataba kisi batamaboma makambu solution ezoma awa atanga pena zai mutama sanga nzamba kangolinga kaka awa na okikati na ngaba bien awa nakutanso na pasteur adinga na ndimi na koti na bureau papa
Na relaté quand on a autorisé Sabino à Marambe Salamaki. Papa lobi na nga lobi na 68 églises ezate. Na imper église ezate église ezawa na 68 nde suki kota ba imper nde église mususu ezali. Na kati na nga na oki conviction ba bezawa. Na relaté papa bon tant na relaté nga na ki na drame na ki nazo etali kambango ne nazo tala titi da papa nazo mone kimia azo minimiser le diable quoi. Na relaté attitude à pasteur oyo na yebi ezaka bongo sikoyo papa lobi na nga lobi mwana za bozala lopanga famille na expliquer ndeka na viva tout ça là alobi na nga lobi so moya koya na ezate lobi yaka na bilamba na ye mbule beta kishuwa na makasi na so yo tu na ye papa pa ye koya me magana retard abi maman me ba embouteillage me ayaki na pesi bilamba bondeli po na bilamba mwana ezaki na mois de décembre na zonga janvier mobimba na kutani na ba makambo ebele ba ibinga téléphone makambo kiki mois de janvier mobimba na quitté tant comme le 1er février bo mona nga ba twazela na tongo to ya kiawa fe wana bandi siko na ndenga folie abandi ko simba biloko kaka na katikati ya butu abandi ko simba biloko abandi ko sala ngala bi on ni believe o meri diamba arabi mama na so nga mela diamba te mama no mona yo mona te na koma kizengi na katikati ya butu tolala te ya banda prière na zolela na tanto comme na tongo na uti ko skola bona ke msala na kuti avandi na kitalati déjà ketch azo ke ndeka pemena na petit frère na lala ke asimbe kaka ngana bi petit frère na ko silika na ko simo na nzoto et comme obangisa nganga na bi na tika ye na saka na 1000 francs parce que le malheur ne vient jamais seul écoutanga na 1000 francs ngabi na ke msala lelo eza lundi na ko zanga te bien na ke na mwana wapi ala ticket na bandi ko bimana ke msala ala ndinga ali mama makamnga na omona yo so mona ngote ngabi oke wapi na olanda o ziaba ngasa na tika mwana wana nde na ebite ni nga koma me Dieu bon na benje na liboko ngabi tokei abandi ko zonga na ndaku wana abite bazo benga ngakuna na benje na makasi to bandi ko ya ba bien aimé nga tozo ya makolo poto za na prince asosa kota ki pwanza kuna to bimina triomphal na komo yo ka esko aye malili na komo sentir lo bozo sanga mwana alinga kimo na maboko binga moko sikoyo abi mama azoko makizengi memanga l'hôpital ba pesa ngakisa mémoire nazo komo lokwa liboma na omi ye bate e bien aimé na ko benga muto moto moko ngabi papa etenga nazaka na 1000 francs memanga na kongolo na plateau pardon mwana nga azokene musika garçon aboya kitabi mama bo mata ndeto yaki na tongo batu bazaki abona ki believe ndenga kote la kia folie azo saba geste azo simba azo beta maboko lokwa ki zengi lokwa asondeli nazo comprendre te na garder calme pour na dai connecté na kimia o na kutake pa à la loge de l'église papa alors to vanda ki on attend qu'il te style matinal ba rim takuta na papa a comme ça kombo ya bité to keka papa pasteur mutu na banda o mona yeyo allez to yeli boso papa va acheka ba kiti dans le calme bien aimé na tambola na l'église non na mona délivrance et le qui dans le silence bongoté papa cheka toi kiti to vandi apandi ko sambela pona mona makamando bakuno agitation tengande na zaki na agité na oba et ko sama ndenge ni na mona kwa scène dans le calme on a bandi ko sambela pona mwana se projeter bosokuna par terre abandi ko bavé papa calme ngana zo sambela na ndenge na ngame nazo tala kimia ona omona pa mosala nzambe azo minimiser likambo ngana omona ngo encore impossible alors moi n'attends à se projeter par terre abandi ko bavé ngaka kuna Jésus allez papa telemisi avant d'ici deuxième fois c'est à quoi il sous à bavé et s'il y a vandi à ekimia pas bien aimé miracle instantané moi na vandi abandi ko na papa abinga na kosonga lisusu kuna pango na teti mama kozwa ndaku. Donc instantané, je vous dis ici vraiment c'est du viens et voir. Alors, amen. To vandi wana papa est ici après c'est histoire bilelo kende no ndaku. Ozo moi bilamba no mi balé ni sato on vanda 2 jours 3 jours mais kobima kotambola te. Bien aimé pourquoi on a dit miracle instantané pourtant moi na zaro lo makam nazo yé ba ngote so zo bani. Tant to bimia to rom na kabamba nga na bi na force sans musala. 1000 francs on a foutu une moto. Abi maman, on a 1000 francs ce soir. Tu changer 500, abi on a kei. Na quel on a kolo. Moi on a fait 500, abi on a besoin le kumu. Po, alors bi maman non, ma tu changer 500 kei.
nazali na musala kaka fois ndenge pushaka mwa mutenga bi mwana na eska komaki bien aimé to komi 16h nazongi na ndako na kuti ya komaki alali na tune believe nini abi mama kaka nde to uti na église kuna na comme komona batu batemi na veranda ba biso obimi atoboma yo bamso asimi maboka basimi mabanga ngabe ça pour la délivrance tokende tobima abi na ko bima ate na tini petit frère na esimba e babimi libanda nde na ekolanda to ekozonga alobinga na kozonga esukuna te nga na bandola la kaka atio orozwa ndako tozonga mwana zonga na ba norme tutu na nzela efinga bi mama omonzi ko na zongi normal na bandako koma liboma asi grand temps na bandako koma liboma na ngina beta kutu protocole moto kutana ene kuna donc liboma miracle instantané de na kumisi na nzambe. Deuxième témoignage ezaki 2 jours ezaki ya ba retraite na yaki jeudi jeudi na kena musala mundele na ngana salelaka abungisi porte-monnaie na mbongo ne nyonso nga voyager nango nga bi Jésus na ye vendredi na retraite wana awa na expliquer believe donc na expliquer na côté prière na bibi nanga mundele vendredi le même vendredi wana a voyager que tungi kasi pour esa société bayoka biso sur PV et comme tu déjà mis déséquilibré ta ba yote ba copine wana ye mundele azwaki alors samedi mundele voyager vendredi ça believe abi na intercéder makasi pona likambo wana mbongo abato mundele wana vraiment ata kan fi wana be ba mola ka eza yo pe oza dedans samedi na tongo mundele voyager vendredi ta na kemsa samedi na tongo yo kweza ba appartement na bandi ko bouger ba biloko kati kuna bien aimé na keko bouger ka cuisinière boye na sa palette wana na mona porte-monnaie mundele wana porte-monnaie mundele na sa palette ko bange salinga na zongi singa habita usufiyo azaki alongola mbongo na ko bimisa ba carte na pamba na kozala kara mal vie na société Jésus na keko vanda quelque part na ki Saint-Esprit bi na kende zo porte-monnaie wana na zui porte-monnaie bien aimé na fungola boye $1830 ya mundele wana ezaki na kati na kangi porte-monnaie na sengi nzela na porte ba bimisi nga na kena direction na bureau na keko tika porte-monnaie wana ezaki étrange pour na batu nyonso vraiment quand je cite c'est du vieux et voix c'est vraiment du vieux et voix zamba selinga ya miele na kati esika oyo merci zamba esika oyo zamba zwa lokumbu. On va acclamer très fort pour notre Dieu, très fort. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur?